bote mama tomoni on obsèque awa ya papa Etienne Tshisekedi okoloba nini na obsèque ndenge esalami organisation omoni eza ndenge nini yambo mpenza esengeli tozala na batradition na biso africaine Etienne Tshisekedi alaki papa na biso nyonso donc yango esengelaki toya to rendre hommage ya suka lelo ezalaki mpe très pathétique ekoti biso mpenza na motema mpo boyebi asila kotika biso eyali lelo mbula mibale ebembe etikalaki kuna na poto ebandaki kopesa biso motema mpasi émotion makasi seke ya solo tomoni cercueil na ye ya solo tosambeli mpo na ye ya solo toakompagne ye mpo akende kopema na boboto na mboka oyo ya nzela na biso nyonso mpo toali bikelamu ya kolo nzambe na ndenge ya organisation na osala commentaire lelo te esengeli toyeba banani bazalaki chargé na organisation lokola kuna na protocole d'état toloba globalement makambo eleki nango na kimia mais tokoregrete kaka bandeko mosusu oyo esengelaki bakoka koya mpe na baobsèque bapermetaki bango bakoka kozala na biso te nakozwa ndakisa coordonnateur ya lamuka Moïse Katumbi alobaki azali na posa akoka koya mais protocole d'état etikalaki kopesa ya notaire tokataki même safari na biso mobembo toali kosala na baprovince mpo totala ndenge nini tooki kokunda tata na biso Etienne Tshisekedi na boboto tokoka kokommunie na libota mobimba na bana Congo mobimba mpo na nsima to reprendre baactivité na biso kasi biso tokoluka na biso koyimayima te esi eleki ata esika oyo Moïse Katumbi ali l'essentiel est que losambo na ye ezali koaccompagner papa Etienne Tshisekedi papa basouvenir nini ya malamu eza nango papa ya politique epai ya papa Etienne Tshisekedi azali lokola exemple apesi biso ndakisa ndenge nini moto akoki kosala politique na baconviction ye ya solo mpenza na ba 1960 jusqu'à 1970 ba 1970 azalaki elongo na maréchal Mobutu azalaki na bamoko oyo baike oyo basalaki manifeste ya nsele mpo basala MPR me ntango ekomaki ke MPR ekoma parti état asilaki kokabwana na maréchal Mobutu toyebaki ke asalaki boloko azwaki intimidation ebele persécution ebele banyokola ye mingi me atikala etumbo wana te elingi koloba persévérance soki ya solo moto ali koluka azali na bwanya ya koluka état de droit na démocratie lisusu abandai kobundela ndenge abandai koyebisa biso progrès social elingi koloba bomoi ya mokolo na mokolo ya peuple congolais ekoka kobonga totikali na baleson wana biso bai politique lelo esengeli totala nini oyo tooki kosala mpo na kokisa malako ya Etienne Tshisekedi le peuple d'abord yango wana biso na kati ya lamuka na ndeko Moïse Katumbi coordonnateur tolobi tozali kosenzela régime oyo ya Félix Tshisekedi est-ce que bakobwaka soyi na testament ya Etienne Tshisekedi po bakoka kotala baintérêt na bango ezala lisusu intérêt ya peuple d'abord te soki bameki biso tokozala wana na opposition républicaine tokopalela bango tokodénonce yango mpo totikala ya solo tokoka kotia peuple congolais liboso ya baintérêt na biso yango na moyo ya lelo nakozala molai mingi mpenza te biso nyonso toali na attitude ya matanga boyebi na libota soki tozali na matanga tokota lisusu opposition na majorité te tolobi tosisanga no pasi oyo ya matanga na biso bongo na nsima tozongela etumba ya biso ya politique surtout que mpo na biso etumba na politique ya démocratie elingi koloba te ke tokomi baennemi tokomi kobomana tokomi koyinana eyali bongo te me bazela biso tokokritike action politique na bango soki bapesi salaire ya malonga na baenseignant te na bapolicier te na bamilitaire te na bainfirmier te na baoyo nyonso bayali na charge donc bafonctionnaire nyonso ya l'état biso tokozala wana mpo topalela bango ya solo merci beaucoup napesi bino mpe matondi mingi mama